À tous les musulmans, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Et à tous les chrétiens, shalom. Je remercie d'abord Dieu, maître de l'univers, celui qui a fait que nous puissions être présents, de passer sur les ondes de cette chaîne, d'être présents dans vos salons, sans toutefois que nous ayons une invitation. Je remercie aussi tous les confrères présents qui travaillent pour la réussite de cette émission. Je vois à la régie Mike, à la caméra Yaoussen, et à notre invité permanent, l'imam Abdoulakim. Je n'ai pas oublié notre frère Bissimois Aboubakar, qui est journaliste. Avant que nous puissions entrer au fond du sujet, les thèmes d'aborder, les thèmes d'aujourd'hui, je vais demander d'abord à l'imam Abdoulakim de saluer tous les téléspectateurs qui nous suivent en ce moment. Nous avons deux camps, donc nous avons un public hétérogène, les musulmans et les chrétiens. Imam Opesa, téléspectateurs, moté ou battre condamnation dans Bongawe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Ayyuha mushahidin al-kiram, uhayyikum bi tahiyyat al-jannah. Ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ila masihiyin sabahul khayr aw masahul nur. To pesi mbote oya bata paradis so pa bande ko musulman et to pesi mbote pa bande ko o bazali na banda ya islam so ki matea o bakolanda ngona tongo to pesi bango bonjour et so na pokwa to pesi bon bonsoir inshallah. Matondi imam na kopesa bi maloba pa ndeko na biso Bissimois Aboubakar azali journaliste parmi bakambi ba superviseur ya radio islamique albayan apesa mbote tozali to s'engager to saela nzambe to na intérêt, c'est pas pour les icre pour nzambe ndeko opesa mbote na ndeko bazi konda songo ngawe. Bismillahirrahmanirrahim. Louange à Allah, Seigneur des mondes. Paix et salut de Dieu sur tous les messagers de Dieu qui ont prêché l'unicité d'Allah. Et paix de Dieu sur vous tous, amis de la culture de la science. Tolobi, Kimia, paix, le sambo, ezala, et pas nabino baye. Vous allez capter biso nangonga oyo, et tolobi, bienvenue. Ah, yo kami. Tozo ngasiko e pa imam. Albi sabiso d'une manière brève. Conclusion mai autre lobaki. Mais autre pour na mokolo malelo. Malbe pa na yo che. Nam alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd. Semaine passée to lobaki bomoko ya nzambe o lobai tauhid. Ndelelo inshallah na moya ala to continuer koyeba ba avantage oyo moto oyo aza kolanda bomoko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nde nzambe azobina kati ya buku na yesanto na surati An'am, allazina amanu lam yalbisu imanahum bizulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Allah subhanahu wa ta'ala na surati An'am abi allazina amanu ba oyo bandimi na Allah subhanahu wa ta'ala oyo zali sijimo swa munene la foi meto bibiso na katikati ya Islam la foi ezali na biteni na yango 6 akan iman 6 wana nde oyo azana yango nde akomi amanu. Moto andimina Allah subhanahu wa ta'ala qawlu bilisan wa intiqad bil qalb wal amr bi jawar wal iman yazid wa yanqus bi ta'ati Allah wa yanqus bi masiyati Allah. Wana mumke kote makamotali la foi wala foi e mataka soko moto sa makamo Allah subhanahu wa ta'ala pe kitaka na ba désobéissance Allah subhanahu wa ta'ala nde allazina aman bato oyo bandimina Allah subhanahu wa ta'ala nde bango basena katikati ya Islam. Batu wanza mbalobi lam yalbisu imanahum bizulm. Bango balati sakate iman na bango foi na bango l'injustice. Nde batu oyo bazana bomoko ya Allah subhanahu wa ta'ala foi na bango balati sakango injustice te. Sikoyoka avantage ya moto oyo azana kati ya bomoko ya nzambe. Nzamba asiri bango lahumul amn. Batu wana bakozana na kimia, bakozana na sécurité, bakozana tranquillité sur tous les plans ya kimia. Ndenge na katikati ya mboka na biso bakonzi bakosala makasi pona kimia ya na katikati ya mboka na biso. Nde surati oyo
mai o tozali koloba nde ekoaporte biso kimia na katikati ya mboka na biso nde Allah subhanahu wa ta'ala aza kosere biso mpe na makambo oyo ya kolia pasi ya nzala soki kaka tondimi na Allah subhanahu wa ta'ala ye moko bafwa na biso totia yango zuluma te na kati ndenge Abraham alayhi salatu wassalam asengaka dua epai ya nzambe oyo ezali demande nzambe atia benediction na kati ya maka oyo toyebi Arabie Saoudite dua ya Abraham eye kosala na retard prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abimi na dua ya Abraham asengaka epai ya nzambe abimisela peuple oyo messager moko abima de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aye kobima pe asengelaki bango richesse ebima na kati ya mboka wana toyebi lelo biso nyonso tembezali te ndenge batu oyo baza na golfe persique précisément na Saoudia pétrole ya pamba baza na yango baza kovivre na vie moko ya kitoko koleka mpona nini baboyi kolatisa foi na bango l'injustice oyo ezali zulmu nde baza kosambela nzambe kaka ye moko nde nzambe mpe asere biso bakongole tosengaki mpa ya nzambe te atia richesse awa différence biso na basaoudien Abraham asengeli bango ala kitisa kita kuna mais biso ala déjà c'est apesi biso kita et comme contraire poto vivre na vie ya luxe toza ko vivre na vie moko ya pasi toza ko banga po kimia se elongwe kimia le mona nini poto cheni ni foi na biso to chiango zulma mais soki tolongoli na kati ya foi na biso kese ko yaka foi mo ezali ya nini moto andimi nzambe kaka ye moko na messager ya suka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bakozaka na kimia tranquillité sur tout le plan sans tobo sona pete ba cause oye kosaka ino kimia iya na katikati ya mboka na biso pe nzamba continue lahum am wa hum muhtadun pe batu wana bakozala guide na mokola suka bakozwaka paradis ya kembo po baza kotambola na nzela ya semba nde bandeko ba musulman na bandeko o baza kolanda biso mai o toza koloba eza eloko ya motuya lama nazarat hasi aya shaka ala ashab nabi sallallahu alaihi wasallam verso tango kitaki esalaki kokoso epai ya badisiple ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam batuni rasul ayuna lam yazil nafsahu nanyango kati na biso asaka injustice te detema abi laisa zalika ta'anun Allah sazalika kamtakuluna ezali ndengo wana te ndege bino boza kokanisa azulmu ona zako ba awande shiriki injustice parce que lelo injustice motu tu asaka injustice ezala mama azako kabula biloko na ndaku naye akotoma lutu ya madesu ayebite oeza kombe na kati ya madesu la lutu oyo akopesa ozo lutu ya madesu ayebite asala injustice bandaku mususu mama ache bana b'intervalle mibali bakolia fufu ya pamba aluka mbolongo mususu kuna bapesi eloko ya kolia injustice o mwana mobali kende kelasi ya mwasi atangate nyonso injustice ya sur tout le plan nde basoa babangaki nani yango asaka zuma te prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Matundi chez Limbisa ce qui peut-être moi toujours gérer timing pour se consommer toujours ndeko Abubakar Bissouma Hollandi ndenge mama otolo bawa a pesi rappel pe a pesi matière autozo ko lelo na ko pesa malopa na yo opanisango opesa mituna na mayo auto ko introduction. Merci beaucoup. Le coup mwezongela Allah subhanahu wa ta'ala. Cher Ateibiso pona bomoko ya nzambe. Eza émission to bandaki nango depuis semaine passée. Le toujours continuer to yoki alobi to sur le pona avantage ya baye batosi bomoko ya nzambe. Ba vivre na kati ya unicité de Dieu. Motuna yelingai toza ba africain. Toza na bakoko na biso. Toza koyoka bakoko na biso bazalaki ko sambela bazali ko sambela nini? To lobaki la fois passée pour na batu mususu basali déviation ba dévier et puis c'est bobangi parce que na kati susu ya intervention ya chez tout à l'heure a lobi que mutu akozala na kati ya bomoko na nzambe akozwa lifuta ya paradis donc kota na paradis lelo ba église batu nyonso bazoki ne kosambela bite za moko lobi ba se retrouver na kati ya paradis sikoyo ba bakufaki ba yoki message yote bakufaki bayoki mate ya oyote ya bomoko ya nzambe sor na bango ezani
nam alhamdulillah wa salatu wa salam rasulullah bat babengi bango ahli fitira batu oyo mai oyo toza koloba ya tauhidi oyo bomoko ya nzambe na mboka oyo etangama te eteyama te ndenge toza koloba lelo oyo boye bakoko na biso wana ndenge mokola suka ntango tokosekwaka epai ya allah oyo bayike ebele baza kobosana resurrection ezali bayike ebele nde baosala masumu na mokili bakanisi nzambe akotunaka bango te mais oyo biso toza na imani ya yomil akhi toza na foi wana mokola suka ezali bakoko na biso wana bayokaki message ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam te babengi bango na hadith al-fitira bakotunaka bango na soumission oyo bango bazalaki na yango na makambo oyo bango basalaki ya mokili pe Allah subhanahu wa ta'ala makambo ya islam ya rasul alayhi salatu wassalam bango bakotunaka bango na yango te mais oyo tuna minute oyo tozako na canal kin basa koyoka tauhid oyo bomoko ya nzambe bango baboyi kokota na katikati ya islam mokola suka basaka batu ya lifelo lifelo ngo pe susu nini ndenge tolbaki na mission ya lekaki ya khalidina fiha abadan ya seko na seko bakozikaka bela na libela libela na libela millionnaire des années te ekokenda kaka vina bango so makati na moto ya awaboye poto sauver bandeko na biso tolingi bango mingi vie oya mokili oyo tozo vivre eza pasi mokola suka lisusu ozika na lifelo double perte nde yango ngai na lobaka bato ya malamu oyo bazwaka kisi ya mbongo pour à vivre bien mokola suka akende lifelo wana bato ya malamu mais moto ya mabe awa a souffrir mokola suka so a souffrir à perdre tous les deux côtés nde yango wana sababu ya tauhid oyo de dokhol chana moto oya koya na ma oyo toza koloba a témoigner nzambe azali kaka ye moko Muhammad sallallahu alaihi wasallam messager ya nzambe ya suka oyo nzambe atindaki azwi paradis nde rasul alayhi salatu wassalam alabina katikati hadith abina hadith oyo abizai radiyallahu anhu abisamitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illallah dakhala janna wana riwaya mususu o rasulullah ko moto ya koloba la ilaha illallah nde moto akotaka paradis nde c'est pour cela tu dois passer awa pona ko sauver peuple na biso awa bazala malamu pe na mokola suka bazala na katikati ya vimo ko ya kitoko pe sababu nango lisusu akokotaka lifelote moto ya kola na sema ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akokotaka paradis. C'est pour cela toza koleka awa kopesa bango ba bonus oyo toyebisaka bandeko na biso oyo baza na ngambo ya islam na question na oyo tikobali très capital na moto azali non musulman na ye a témoigner akomi musulman tout péché na ye asalaki nzambe alimbisi yango tout compteur à zéro soki liwa ezwi na ye a témoigner ashhadu la ilaha illallah wa anna muhammad rasul dakhala janna akoti paradis wana bonus oyo tozopesa bandeko na biso ba congolais oyo tolingi bango mingi pona mokola suka to se retrouver na katikati ya janna inshallah na bandeko wana nyoso wana bato ahli fitira ndeko toti ko baliboso inshallah matondi imam na kanisi olobi na bato bandeko ba uti kolanda biso nazana ndeko mususu auti ko tuna motuna ndeko aza musulman ndeko shadari to aleki roger roger wana tanga zalaka na chrétien azana lingwala na aveni wileri na anazando ya lingwala wa atuni motuna labi mais makambo tu imam azai kolobo même nga kuna kope kope témoignage ke biso na village na biso islam ezala kité na biloko toujours baba shiriki banini ba lif est-ce qu'on a fait baka lif te papa na ngai ba lif btc te ba ki amote bino nde mutu il ba to connaissance wana tango lezo benga que non o sufungoli mine o nini nous les fumons ça liboé bougie vert ça ka bino mo ba connaisseur bino mo botengene ba pe arabe bino mo ele so biloko wana eza bongo te. Nam alhamdulillah wa salatu wa salam rasulullah mone aya o tolobaki DPPC kauli ya hadith ibn Mas'ud radiyallahu anhu tango robi zulm wana isaki pasi
ndi rasul abi zulm wana shirik zulm ezali shirik ndi wabenga ngo tafsir al-Quran bil Quran ndi opesa islam science que Coran eza kolimbola verset dans le Quran Karim ce qui biso na Quran Karim to moni yango eleki makasi explication de ça la passe de toyaka na sunna ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam abayane alimbola mowana soit eloko wana ndenge autant ba sahaba yokaki zuluma ba comprendre zuluma la langue arabe l'injustice or rasul alayhi salatu wassalam aba zuluma ezali ndenge wana te zuluma o toza kolba ezali shiriki ndenge oti kolba aboy kibokoko o eza katikati ya ba tribu nyonso ya mboka na biso o soit toza benga opena kibondoki o eza katikati ya mboka na biso mingi nani yango asalaka zuluma te nde rasobaki ezali shiriki ala tasma qawlu kumal ibni boyokaki te maba Luqman o pasaraki mutu moko ya malamu ndenge abana kopesa conseil epai ya bana na ye nde senge na moboti nyonso ntango tozaki bana mike mama nyonso ozopekisa mwana kisi kosimba kisi te biso so osumbi kisi okozala boye nde Quran inna zuluma inna shirka la zulman azim ya solo shirki kosangisa nzambe ni loko mususu la zulman azim nde suka na l'injustice o lelo mokili eza ko combattre l'injustice vraie injustice ya ko combattre kopesa adoration ya nzambe epai ya ekela moko boye nde mwana zulumu na langara wado shay'in indirai mawadu ehi kocha eloko ne sikana yango te zulumu wana langara so awa opesi adoration na yo epai ya moto olopesa adoration epai ya Allah baike na kati ya RD Congo bapese pa Yesu Masiya o Yesu Masiya azali nani messager ya Allah o nzamba tindaki pa ya bana Israël pe asaki message ne ya 3 ans et demi Isa salatu wassalam na 30 ans 33 ans quelque nzambe ayeko matisaye akeli kulpe akozongaka pour accomplir ba quelques missions o etikalaki o imakama Isa bin Maryam nde batu baza ko sala shirki na kobondela ye na kosenga epai na ye sunga biso o tokobimisa bamilimu abe na kombo ya Isa alayhi salatu wassalam ezosimba te ne sika wana nde wana ezali zulmu ya munene o tout le monde a ko déclarer chaque fois injustice mboka ezosimba te mais mboka kosimba nanu ndenge nini biso moko nanu tosala injustice epai ya Seigneur oyo akeli biso toboyi kokumisa tokumisa bato mususu toye na ngambo ya Islam ndenge oti kolba aboy ezaki na bato tobengaka bango bamala soit o tobengaka bango banganga akoti Islam na biloko na ye mais ole a dénoncer epai ya imam na koti musulman nazaki na bakisi na ngai ye alobi yango te a demere na biloko na ye wana soit akoti Islam na position moko boye ya kozwa ndenge toye aboye no bosalela ngai duwa ndenge oza koloba bo oui duwa ya vrai ezali na kitabu wa sunna o toza koboya o ezate na katikati ya Islam na katikati ya sunna ya prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam alakisa ba pratique te o badoza komona bo nde opesi question ba imam ba uti nango wapi ba imam mudalil o babunga nde bena biloko wana matundi imam ndenge autorisation chete yo ki yo ndenge olobi na kanisi ba téléspectateur balandi côté ne ya invocation ya Marie olobi ya moto bikaka ya Jésus ya Isa ya Marie olobi te pona ebineti mama mususu atunenga mutuna mama Sara na mama Karim bazana limete batunenga mutuna na me bongo so yepe na bengi nanga Marie eza mabe ko benga pe komba Maria ko senga epai na ye senga epai Allah subhanahu wa ta'ala yemoko matundi na pesa maloba pa ndeko Abubakar pona zanga moko te zapena mituna musu azwaki. Voilà, merci beaucoup. Nzambe azwa lokumu message ezali message ya munene ndezali clé ya bondimi mais livre nyoso mibale Coran Bible Nzambe azako insister mingi sur materia oyo bomoko ya Nzambe. Soki otangi na kati na Exode chapitre 20 wana ya Bible Nzambe alobita mazopesa Moïse ba commandement
Commandement liboso alobi bozala na banzambe mosusu te liboso na ngai. Ezala bikelamu o ezali na likolo, o ezali na mokili, o ezali na se na mokili, bokesanisanga na eloko moko te. Wana eza na kati ya Bible. Na kati ya Kora nzambe a insisté na ba verset ebele kama umiru ila abudullah mukhlisina laudina nyoso wana eza ba verset nzambe azali ko pesa pona ko insister bomoko na ye doza jaloux na bomoko même na kati ya Bible alobi na za jaloux ya bomoko na ngai na ko pesa autorité na ngai pa mutu mususu te pe ekela mususu te. Mena question na ngai yeli za nini déviation et utaki wapi? Non, parce que cette question a été déjà posée. Oui. Non, cette question maintenant a été posée. À combien de parties maintenant il y a l'objet qui est au Totika? Voilà. Déviation, ça c'est déviation. Là c'est la question que je me pose moi. Ouais. Mais nazo qui t'a la question nangai. Oui. Question nangai na mituni déviation ou takiwa parce que déviation zali total. Total so tamboli partout na to par exemple la fois passée. Mutotuni o sambela kana sambela. La kisanga nzambe na yo. Amemi na kingasana. Okuti nzambe moko afandi azuli ya madesu na fufu kutu nzambe alobi bo surprendre ngai nzambe ayeba kite ke akozwa ba visiteur nyoso wana ezali na kati ya mboka erbo na keso na kesokola tozonga siko na question na ngai parce que ngonga ezali ngonga piste ya solution naam solution tokozwa yango nini pour que tokoma bat nyoso ba comprendre que nzambe azali kaka moko pe adoration nyoso sengeli zala epa ya nzambe moko wana. Voilà. Nam alhamdulillah wassalatu wassalamu rasulullah moto ifa aye banan bit nena katikata mukili a triko sala nini soki a découvrir existence ne a na mabele ayi ko sala nini ni wana moto alongi mais soki moto aza koyeba te présence ne na terre ezanini aza na suka na mbuyema dingi nzamba keliso adu ma khalaqtul jinna wal insa ila liyambudun ala kelaki belima liboso na biso bato pe ayeki la biso bato kaka na objectif ya ko adorer ye ko bondela Yesu Masiya te ko bondela Muhammad sallallahu alaihi wasallam te ko bondela Maria te ko bondela Gabriel te o bondela kaka Allah subhanahu wa ta'ala ye moko na katikati adoration na ye nde esenge na musulman ko kima shiriki de tuluba awa inna shirika la zulman anzim de suka na injustice péché impardonnable pas ya Allah yawm al-qiyama soki yo oye pa ya nzambe na yo ozana shirik osangisaki Allah ndeko na ngai osala musala punda mokola suka ozika na lifelo e utaki wapi ko dévier bato na nzela ya tauhid oyo ndenge uti musika déviation oyo tango nzamba sali mokini ngonza okende biso boy entre Adam na Noé espace là qui a 10 siècles. 10 siècles. Mokilezaki très bien. L'unicité totale ya nzambe salaki. Batu basangisaki nzambe te na kati ya mabondeli na ye. Bando bondela kaka nzambe ye moko. Simanango nde shaitan aye. Lokola shaitan alobaki il faut abungisa bana ya Adamu nde ayokima pa ya batu ba swalehini 5 saints bazai modo ke kota na misoso makasi za de shaitan aye epai na bona forme ya kobungisa bango abi bapapa na bino banda kobondela bato oyo tango 5 personnes oyo ba santo bakufi bango bachibike kona bango ba dessiner bango po bakanisaka bango nde shaitan aye susu abi bapapa na bino babondelaki bato oyo bobanda kobondela bango nde voilà ndenge shiriki ebandaki na katikati ya moki tilelo oyo eza ko continue matundi nakanisi tokende droit au but imam yo lobi ke pratique te na sin de ko bisi moi akola sana ba question soit to tuna siko to sana ni netelo problème. Voilà, merci. To sana ni. Merci beaucoup, merci na question. Question ezali un peu ya kitoko. Tozali komona ailleurs par-ci par-là ce que les kina ba balabala ba banderole ezali venez vous allez guérir au nom de Jésus. Donc bango bazali na ba piste ya solution ya koyeba que non ce qui ba délivrance tout ça muto akwei na commerce na ye a okende boye basali ba délivrance tout ça. Maintenant chez nous le musulman tozana bana tozana basi tozana ba mama na biso tozana batu bakoki kobela malade ezali kilikili na islam bo proposer biso guérison tozwela yango wapi parce que totiki na hôpital parce que faut tokimele pa nzambe soki toye sikoye pa ya ba imam parce que boya qui peut ba bougie rouge et tout ça
piste ya solution ezali ni lobi ko tokozwa ngo wapi na kombo ya Nzambe na ngambo ya Islam. Na alhamdulillah wassalatu wassalamu rasulullah bad nzama da kwa service iduni la wastajibu lakum abto invoquer à répondre bino singa na biso to yebana no wana iduni la wastajibu lakum ce qui te répondre Allah subhanahu wa ta'ala belelié à la répondre biso ba ayezali belé ya bado wana ngongeza ko kende biso mo mingi a poto ya na ngwe belé abu des musulmans awa toza ko boya ko fungula porte oya batu oyo ya banganga yo moko obondela Allah asire yo ako répondre yo tango yo tomboli maboko na ndenge hadith ya prophète eza ko ibisa biso Nzambe esalaka ye soni ke moumbu na ye atomboli maboko asenga ye Nzambe a répondre yete apesa ye zéro Nzambe esalaka ye soni. Cela veut dire ndeko oyo azuli kokoso tango asenge pa ya Allah d'où on est mustajab pe Allah subhanahu wa ta'ala siko nde ifale oloba lokola mboka o RD Congo mboka ya problème la sorcellerie ou ezana top ezali kolo Toma alayhi salatu wassalam aibisa kibiso alabi al ainul haqqa aksara yamutuna fi hazil ummati bil ain Toma alayhi salatu wassalam kibondoki eza vrai kichor eza vrai le ko na RD kon presque 90% ba chor na kati ya RD su Congo auto vandi nde toma lobaki eza ya solo aksara ebele ya bato bakokufa na communauté na ngai oyo bil ain kaka sababu ya liwana bango baloki bango nde kolia bato be na katikata communauté oyo bakena se ya mabele nde tawhidi oyo nde zele ko la protection na yo ekopeso assurance totale contre chor nyoso oyo akoyela ona ndenge ya ain kibondoki po batala kande na lisu nde babengo ain zali lisu atele lisu mabe pe okuyi ateli ka biloko na yo kaka boy okuyi ateli mwana na yo azali kitoko akoyi nde Toma alayhi salatu wassalam apesa ngisiba azkara oto kopesa batu nyonso bazakola na biso abu to boyo ki ne pa ya imam salenga ne duwa boyo moko salaka na Islam surat Ikhlas sala samara 3 fois na tongo falak 3 fois na tongo Nas 3 fois na tongo pe na poko su ki ya ngomba docteur ba sonaka bato bele abu zwa kiri ona tongo pe na poko tuna docteur utaki wapi euti na Islam nde rasunda chaki ki ya tongo pokwa pesoko lingi obakisa oye aya patron na kati al Qur'an Karim ayato kursi musulma asala kayango matondi ya kokota tena ndaku wana matondi imam na kanti to komi na presque na suka ya fin émission ndeko confrère d'ici moi et monsieur Sili oui ata quelques secondes na bato azoyi ko ndabiso to remercier Allah on a pesi biso ngonga tozwa isika koloba bomoko na ye to remercier pe imam to remercier pe wanyusu balanda kibiso toza ko insister na bazali kolanda biso ceux qui bazana mituna batuna ka ba numéro ezali wana pona ba continuer kozwa éclaircissement na mateya oyo Nzambe apambola bango fréquence ya radio na bino PCT hein fréquence ya radio na biso tozali ko émettre na 105.2 MHz station na biso ezwami na Gombe merci na Tabora. Merci beaucoup na remercier équipe technique moi va travailler surtout les grands ingénieurs Mike Ningazalaki na remercier pe imam Nengazo Minyokola koya pona kupesa matière au de formation to futi la classité na PCP confrère Matondi Mingi l'équipe technique pe na bo sanité ba cambia religion islamique na bo sanité secrétaire général Juma Touara na imam Dibondo na ba oba yogi ba komona bango te na bo sanité ba camarade na ngana vendi commerce Moussa na kanisi na bino surtout to ko senga bino Matondi Mingi soki ndaba soki to kutana semaine prochaine à tous les musulmans assalamu alaikum et à tous les chrétiens shalom.